Bungi anzisi kwa tata fuma longo fuma dibu. Mama kiambote ketu aboyi tukolele tutezele fiuki na komba tata mwana mpe tata molimo santo oyo balobi na biso yango nde tokosalela ntongo ya lelo toza na nsinzani batata na bamama mpona majoute ya mibale programme bapesi biso ya imprimerie bavolontaire tokende mingi mpo biloko ya kosala ya misala ekoya jeudi vendredi babandi komonte nyonso mpo kobongisa mpo mikanda nyonso makambo nyonso ya lingomba esalamalaka awa mabe to malamu mpo nga nalingi fuiti te kanda ya lingomba ezala propre bafuiti ezala lisusu te surtout bacarte to nini malamu esalamaka na biso moko wana nde toza sire mabondeli mpe totika te po ete makasi na biso ezali mpo na mabondeli tosilisi na nkombo ya tata mwana mpe tata molimo santo amen, amen. Mbuta tomoni yo na kati ya mai osokoli mai oyo ekenda sango na mokili mobimba oyo ebikisaka epesaka lobiko na maladi ya ndenge na ndenge impression na yo ezali ndenge nini en tout cas bato ebele mokili mobimba bayokaka sango ya mai ya nkamba. Mai ya Nkamba eza nini? Soki oyoka masolo ke ebikisa bato, esala makambo ya ndenge na ndenge, ya liboso wana bondimi na yo. Soki ondimeli Nzambe, ondimeli ke Simon Kimbangu Kiangani aza Nzambe, mai ya Nkamba ekobikisa yo, yaka komela mai ya Nkamba. Bato ebele maladi mosusu okotekote ya bahôpital, obebisi mbongo, obebisi mbongo, obebisi mbongo, obiki na yo te. Me ntango okita na Nkamba na koyamba na yo, kondima na yo, omeli mai ya Nkamba, okosutuka maladi na yo oyo ozo kobebisa mbongo na hôpital to ba epa banani nani, omona nzoto no ekomi kimia, maladi wana ekimi nango. Alors mai ya Nkamba eza très nécessaire, surtout biso bandimi, surtout biso bandimi. Ata oza na mondimi te, yaka kondimela Papa Simon Kimbangu Kiangani, yaka kondimela Kimbangu. Yo moko okomela mai, okosentir nzoto na yo ekokoma ndenge nini, ça dépend ya kondima na yo. Nga Muyombe Gauche nakomi peto, nga Muyombe Gauche nameli mai oyo, nga Muyombe Gauche nayebi te nini nakolobela bino, mais ntina moko kolobela bino nyonso na kati ya nzoto na ngai eza te. Yo yaka komeka, yaka, nzela eza polele, Nkamba eza sukisa. Merci beaucoup. Bon, osokoli yango na komona boye mai eza mwa un peu coloré, ntango okoti osentir nini? Bon, kolanda poussière ya mai oyo te, yo zwa mai, mela, zala na kondima, bondela ke mai yoko nazomela esala nga boye na kati ya nzoto na nga, esala nga boye na kati ya bomoi na nga, esala nga boye na misala na nga. Yo ozalaka na kondima, ndima kaka ya kosokola mai ya Nkamba, ya komela mai ya Nkamba. Soki mpe moya komema mabele ya Nkamba ezali, zwa mabele ya Nkamba, ekosalisa na kati ya ndako na yo. Me mopepe, mopepe ya Nkamba, soki oza mayele ya kozwa mopepe ya Nkamba, mema, mema, mema awa. Biloko nyonso eza awa, eza biloko osi bapambola yango, nyonso eza beni, me matiti ya Nkamba oyo. Vraiment, Nzambe asunga biso, Nzambe alinga biso ndenge atindila biso Papa Simon Kimbangu Kiangani. Merci beaucoup. Mama mutu abetaki ngonga na ye, kino lelo lingomba likokisi mibukama. Kuta mama mwilu abetaki ngonga na ye, kino lelo lingomba likokisi mibukama. Lingomba likokisi mibukama na mokili, lingomba likokisi mibukama na mokili, lingomba likokisi.